Mbote mingi ba mama batata bandeko. Balandi ya 3x2 radio kachupa.com pe balandi ya Congo Bololo. Yenge pe bambote na bino banso. Toye encore lelo na pokwa na lelo ba mama batata bandeko. Pona ete tokoka kopesa bino message. Message ba mama batata bandeko. Oyo le grand maître Mfumu Mwanda Nsemi atindeli en tout cas bana somi ya mboka ya Congo. Toye kopesa bino message ya le grand maître mama batata bandeko na ba politicien nyonso na ba homme politique nyonso oyo en tout cas baza ko bunda etuma monene ya ko benga na en tout cas mopaya o azana mutu ya mboka na biso. Tozali en tout cas na ebele ya koloba lelo te, mais tozali ko transmettre bino le message du grand maître Mfumu Mwanda Nsemi, le député national bama batata bandeko bana lisanga antimanti ntumwa na Nzambe. Pambate tozali koloba yango tango iso, le grand maître Mfumu Mwanda Nsemi azali koloba yango tango iso, alors tozali koyoka te kasi tofungola esusu matoi na pokwa na lelo pona ko transmettre bino le message du grand maître Mfumu Mwanda Nsemi. Na oyo autaki koleka mikolo eleki bama batata bandeko na kombo ya Vemba oyo atunaki ne Mwanda Nsemi azali wapi, alors tokosenga na ye alanda le message ya le grand maître Mfumu Mwanda Nsemi oyo atindi pona bakongole nyonso. Lelo tozali solo pena bama batata bandeko mokolo ya mibale ya mposo, mokolo ya zomi na mine ya sanza ya zomi na moko, mobu ya koto mibale na zomi na sambo. Ingoloba le 14 novembre 2017. Tokomi na ngonga ya zomi na libwa na miniti tukumitano na motoba. Ingoloba ngonga ya sambo na miniti tukumitano na sambo ya sima ya nzanga. Na lopoto, na lokota bapaya 19h57 minutes ou bien 7h57 minutes PM. Alors, mama batata bandeko, toye pon tope sabino le message. Grand message, mama batata bandeko. Na kotanga yango na français, na lokota bapaya. Tango na kosilisa, na koya kozongela yango lisusu po ete na limbola yango na lokota ya lingala mama batata bandeko. Pambate, ezali na importance moko monene mama batata bandeko. Pona ete, surtout na ngonga otokomi na yango, tozai susu na temps à perdre te bama batata bandeko. Alors, tolanda na bokebi nyonso biso banso bana somi ya mboka ya Congo. En tout cas, soko lingaka Mfumu Mwanda Nsemi te, mais na message oyo okolinga ye. Soko boyaka Mfumu Mwanda Nsemi, na message oyo en tout cas okoboya ye te bama batata bandeko. Soko boyaka unité, na message oyo okolinga unité. Bama batata bandeko bana lisanga atimanti. Bana somi ya mboka ya Congo. Alors tolanda na bokebi nyonso message ya le grand maître Mfumu Mwanda Nsemi. Le grand maître Mfumu Mwanda Nsemi, député de l'opposition à l'Assemblée nationale de la République démocratique du Congo, interpelle l'opposition congolaise et tous les mouvements citoyens de se mettre ensemble pour soulever le peuple congolais afin de chasser Hippolyte Kanambe du pouvoir au Congo-Kinshasa. Nous suivons les fonds de pensée de chaque grand dirigeant de l'opposition et nous constatons que tout le monde est d'accord pour qu'on puisse se mettre ensemble et chasser Hippolyte Kanambe du pouvoir au Congo-Kinshasa, notre pays. Mais, je dis bien, mais, nous sentons une certaine lourdeur qui nous paralyse et qui nous empêche de fixer une date unique du soulèvement du peuple congolais. Mes chers compatriotes congolais de l'opposition, mes chers compatriotes de l'opposition congolaise, le monde entier nous a toujours qualifiés de la classe politique médiocre qui dirige le peuple congolais. Ainsi, sans sursaut de sentiments patriotiques, l'histoire nous condamnera. Ainsi,
Je demande à l'INLC de Vita Kamere, au MLC de Jean-Pierre Bemba, à l'IDPS de Feu Etienne Tshisekedi, au parti de mon frère Katumbi Moïse, à l'ICD de M. Faïlou, au RCD de M. Roger Lumbala, au MLP de M. Franck Diongo, au DC de M. Diomi Ndongala. Diomi Ndongala. À tous les partis du rassemblement, à la Pareco de M. Honoré Ngwanda et au mouvement citoyen tel que mouvement citoyen de M. Syndicat Dokolo, la Loucha, les Filimpi de M. Azuilini Bembe, à tous les militants patriotes du Nord Kivu et aux Congolais patriotes de la majorité présidentielle, ils existent, etc. À tous ces mouvements, j'ai dit ceci. Mettons-nous tous ensemble et décidons une date unique où nous demanderons à notre peuple de se soulever et de chasser Hippolyte Kanambe de notre pays. Alors, l'histoire nous pardonnera d'avoir soutenu un étranger au pouvoir de notre pays. Ne nous laissons pas distraire par la prétendue date des élections publiées par M. Nanga, car il n'y a pas d'élections aussi longtemps qu'ils ne seront pas certains de truquer ces élections pour faire Hippolyte Kanambe président à vie dans un pays qui n'est pas le sien. Car au Rwanda, on n'acceptera pas qu'un Congolais devienne président de la République. Regardez tous les pays africains. Ils organisent toutes leurs élections. Mais en RDC, on passe d'un prétexte à un autre pour ne pas organiser les élections. Qu'attendons-nous pour amener le peuple congolais à la révolte? Conformément à l'article 64 de la Constitution, n'oublions pas qu'Hippolyte Kanambe est un faussaire tout-rwandais qui n'a pas sa place au Congo, car au Rwanda, les Rwandais n'accepteront jamais qu'un Congolais puisse devenir leur président. Tout pays du monde qui travaille directement ou indirectement pour prolonger les délais d'Hippolyte Kanambe au pouvoir est de mauvaise foi et veut le malheur du peuple congolais. Avons-nous réellement un fief électoral? Et pourtant, dans tous les fiefs électoraux de la RDC, le peuple congolais est très mécontent. Alors, au nom de quel peuple parlons-nous? Sommes-nous des bergers qui ne protègent plus nos brebis? J'espère que le sentiment patriotique va toucher notre cœur et nous conduire à la solution du salut pour le peuple congolais. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timanti, balandi ya Congo Bololo, pe balandi ya 3x2 radiokachopa.com. Le message ya le grand maître Fumomanda Nsemi, oyo atindi, na bandeko yonso, pona ete bako kasoro penda ko prendre prise de conscience. Wana to tangeli bino yango na français lokota bapaya, tokoya ko zongela yango, poto limbola yango malembe na lokota ya lingala bama batata bandeko. Le grand maître Fumomanda Nsemi, député de l'opposition de l'Assemblée nationale de la République démocratique du Congo, interpelle l'opposition congolaise et tous les mouvements citoyens de se mettre ensemble pour soulever le peuple congolais afin de chasser Hippolyte Kanambe du pouvoir au Congo-Kinshasa. Fumomanda Nsemi ou azali député national. Azali ko senga na bayi politique banso. Bakoka ko zala lisanga moko, to zala biso banso lisanga moko, pona ete to telemisa bana na mboka poto bengana mopaya oyo to bengi Hippolyte Kanambe
alias Joseph Kabila ou azali na bokonzi na Kinshasa. Nous suivons les fonds de pensée de chaque grand dirigeant de l'opposition et nous constatons que tout le monde est d'accord pour qu'on puisse se mettre ensemble et chasser Hippolyte Kanambe du pouvoir au Congo-Kinshasa, notre pays. Mais nous sentons une certaine lourdeur qui nous paralyse et qui nous empêche de fixer une date unique du soulèvement du peuple congolais. Toyebi, toyebi biso banso makanisi na biso, makanisi ya moko na moko ya bakambi ya bai politike na biso, kasi loko toza komona na kati ezali nini. Tozali biso nyonso d'accord, tondimi biso banso, eke tosangana biso banso po tobengana Hippolyte Kanambe azali mopaya oyo aye kovandela biso na moto ya mboka. Oyo mboka oyo ezali mboka na biso. Kasi eloko ngana tozali komona ezali nini? Eloko tozali koyoka ezali nini? Eloko oyo ezali kolakisa biso oyo toza komona penza ezali nini? Ezali parce que tozali na bolembu. Toza na bolembu, bolembu oyo eza ko paralyser biso, oyo eza ko sala teke, oyo ezo pekisa biso, oyo ezo tinda biso te po to fixe, to tia mokolo oyo esengeli pona ete to telemisa baimboka, pona ete to benga na mopaya oyo aza na kati na moto ya mboka na biso. Bolembu eza na kati na bai politike. Bolembu ezali na kati ya ba dirigeant ya ba parti politike. Bolembu yango eza kouta wapi ba mama batata bandeko. Pona nini ba dirigeant ya parti politike baza na bolembu pona ete tokoka kosangana to pesa mokolo moko oyo tokotelema pona ete to benga na mopaya. Toza komona Lusha ya lancé na ye mot d'ordre nde bato bafanda na ndako mokolo ya kokufa. Me Lusha soki yo lobi na bato bafanda na ndako eko résoudre problème nini? Soko lobi na bato ke non bato pakenda kosala misala te eko résoudre problème nini? Bolobi na bato bafanda lelo lobi bazongi na musala. Bongo sikoyo o résoudre problème Hippolyte Kanambe akei te. Lusha meka ko raisonner, rejoindre pensée ya Fumu Mwandanse mindeka za koloba. Bolembo eza na kati na ba dirigeant na biso. Esengeli to sangana biso banso po to bengana monguna na biso mopaya. Hippolyte Kanambe aza ndeko na biso te, aza ndeko na yo te. Ndenge ba ignorant dangereux ba bengaka ndeko Kabila n'est pas ndeko na yo. Son nom c'est Hippolyte Kanambe. Azali clandestin oyo aye koboma masima Laurence Désiré Kabila koboma ye pe kozwa bokonzi kovanda na mboka. Esengeli biso banso lisanga moko liboke moko poto benga na ye akende. Alors likambo ya mokolo ya kokufa toza nango posa te. Mikolo ekufa ebele bapaya wana baza kokende te. Toza na besoin na mokolo ya kotelema. Alors donc le 15 yo zali koloba tika yango ezali na tina te. Bo sangana biso banso to sangana biso banso liboke moko po ete to pesa mokolo oyo toko yebisa na baimboka o baza komona pasi po na soulèvement populaire po to benga na mopaya oyo avandeli biso na moto ya mboka. Alors voilà. Mes chers compatriotes de l'opposition congolaise, le monde entier nous a toujours qualifiés de la classe politique médiocre qui dirige le peuple congolais. Ainsi, sans sursaut de sentiments patriotiques, l'histoire nous condamnera. Alors, bande konanga ya opposition, mokili mobimba yebiete. En tout cas, classe politique, bayi politique ya Congo, bazali penza donc ya kopola, bazali kitmalamu te, bayebi ko défendre bayi mboka te. Alors na yango,
esengeli solo mpenza basentiment patriotique nationaliste ekoka kobotama na kati ya moko na biso mpona ete justice citoyenne ekondane biso te ya non-assistance de la personne en danger. Parce que le peuple congolais est en danger. Alors na yango lokola peuple congolais azali en danger, esengeli bai politique bazwa bwanya pe nguya mpona ete tokoka kolongola moto oyo mopaya mwana ya tuti rwandais Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila oyo azali clandestin aye na kati ya mboka na biso esengeli tobenga na ye. Alors yango wana esengeli tokoka kozwa bwanya pe mayele mpona ete histoire ekoka kokondane biso te po mokili mobimba bayebi ete bai politike ya mboka baza na bango ya kopola. Ainsi, je demande à l'INERC de Vita Kamere, au MLC de Jean-Pierre Bemba, à l'IDPS de Feu Etienne Tshisekedi, au parti de notre frère Katumbi Moïse, à l'EXID de M. Faïrou, au LCD de M. Roger Lumbala, au MLP de M. Franck Diongo, au DC de M. Diomin Dongala, à tous les partis du rassemblement, à la Pareco de M. Honoré Ngwanda et aux mouvements citoyens tels que mouvement citoyen de M. Syndicat Dokolo, la Loucha, les Filimbi de M. Azulini Bemba et à tous les militants patriotes du Nord Kivu et au Congo, aux Congolais patriotes de la majorité présidentielle. Ils existent, bien sûr, etc. Hein? Maman, batata bandeko, bolimbisi. À tous les mouvements, je dis ceci. Mettons-nous tous ensemble et décidons une date unique où nous demanderons à notre peuple de se soulever et de chasser Hippolyte Kanambe de notre pays. Alors l'histoire nous pardonnera d'avoir soutenu un étranger au pouvoir de notre pays. Yango wana na sengi na INRC ya Vita Kamere, na sengi na MLC ya Jean-Pierre Bemba, na sengi na IDPS ya Kondo Tshisekedi, na sengi na parti politique ya Moïse Katumbi, na sengi na CD ya M. Faïrou, na sengi na RCD ya M. Roger Lumbala, pe na sengi na MLP ya M. Franck Diongo, ya DC ya M. Diomin Dongala, pe na sengi na parti politique ya rassemblement ya Apareko ya M. Honoré Ngwanda, na sengi na mouvement citoyen tel que citoyen de M. Syndicat Dokolo, ya Lusha, ya Filimbi, ya M. Azulini Bembe, na ba nyonso oyo bazali ba militant patriote ya Nord Kivu, na epa wapi ba Congolais patriote ya majorité présidentielle bazali pe na bato na bato nyonso oyo en tout cas hein, bazali na bwanya pe mayele hein, po ete tokoka kosangana epai wapi tokosenga solo pena na peuple na biso po ase soulever atomboka po abenga na Hippolyte Kanambe na mboka na biso na tango wana en tout cas histoire eko pardonner biso ekolimbisa biso po na nini po ete to soutenir mopaya na mutu ya mboka na biso. Voilà apere ya unité bama batata bandeko. Tala apere ya unité ya Fumu Mwandansemi abengisi bino banso. Abengisi bino banso parce que alobi ete mosapi moko jamais sukula kelongi. Esengeli to sanga na biso banso lisanga moko. Poto benga na mopaya oyo alingi na ye kokende na mboka na ete. Aza tetu akanisi mboka wana ezali ya ye Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila mopaya clandestin alingi kokenda na mboka wana te yazo kanisa mboka na ye. Alors appel à unité à le grand maître Mwandansemi yangoyo aiza ko bengisa. Alobi bien option mosusu ezali te ya kobenga na mopaya oyo. Option ezali kaka moko soulèvement populaire. Alors ndeko soki ozali vraiment na elikia
ete moto yo aza mopaya esengeli tobengana na moto ya mboka na biso, alors que il y a que l'unique moyen ya kobengana ye ou ezali donc soulèvement populaire, alors pona nini okosangana na bandeko te bama batata bandeko. Et voilà Fumu Mwanda Nsemi qui appelle à l'unité du peuple congolais et qui appelle, n'est-ce pas, na esprit patriotique et nationaliste ya peuple congolais poto bengana motu oyo bama batata bandeko. Alors bino ba parti nyonso oyo le grand maître Fumu Mwanda Nsemi alobi atangi bino, mais bino tango boza kovanda boza kotanga yete be bozo banga nini boyebisa ngai eloko nini oyo bino boza kobanga kotanga kombo ya Fumu Mwanda Nsemi na kati ya komba oyo ya munene oyo tokoti na yango oyo tokosenga peuple na biso po asala a se soulever contre l'occupation, la colonisation tout rwandaise. Boza kobanga kotanga Fumu Mwanda Nsemi. Namoni Fayulu asali déclaration na ye toyoki yango ezali malamu, ezali déclaration n'est-ce pas ya un homme oyo akomi sikoyo kozwa sursaut ya patriotisme, sursaut ya nationalisme, alors esengeli akoka kotanga en tout cas un grand leader teinté de la spiritualité au Fumu Mwanda Nsemi kasi azali kotanga te azobe kobanga. Boza kobanga ni siko boza kobanga bokokena ensemble na Fumu Mwanda Nsemi ndenge nini pona ete bokoka solo pena kobenga na mopaya oyo aye kovanda na biso na moto ya mboka. Alors donc bolongola kobanga, bolongola kilo ezala na kati na bino pona ete tobenga na mopaya mboka eza kokufa, bokena na ba intérieur mboka ekufi ekomi zamba bama batata bandeko boyokela peuple na biso mawa. Alors donc bo utiliser langage radical, langage ya soulèvement populaire, ezali option mosusu ezali te oyo tokoki kosala mpona kobengana moto wana bama batata bandeko. Mopaya wana ayebi ke bakongolais bayebi kaza mopaya, mais adikiti kaka avimbani kaka na place wana mpona nini akende kaka te atikala wana. Alors biso il faut tozala déterminé po tobengana ye bama batata bandeko, tolongola humiliation oyo bama batata bandeko pamba te histoire ekokondane biso. Pona nini histoire ekokondane biso? Parce que to soutenir mopaya ezala ba media ya Congo e soutenir mopaya ezobenga ndeko Kabila, ezala ba église ba mangomba e soutenir mopaya ezobenga ye mokonzi ya mboka, ezala ba musicien ba yembeli mopaya na mboka na bango, ezala ba mama ba ibineli mopaya na mboka na bango, ezala ba tata na mboka na bango, ezala ba soda ba saleli mopaya na mboka na bango, ezala ba civil ba saleli mopaya na mboka na bango. Alors bana ya Congo ngonga ezali lisusu te, ngonga ekoki po ete totelema biso banso lisanga moko pona ete tobenga na mopaya po ete histoire ekoka kokondane biso te, po ete histoire ekoka kolimbisa biso na ndenge tosungaki mopaya avant de la biso na mutu ya mboka. Voilà apere ya unité ya le grand maître Fumu Mwanda Nsemi a lancé na bino banso. Alors tokosenga na ba politique nyonso ya ba parti politique nyonso. Alors bo capter message oyo tango bozali koloba bo associer Fumu Mwanda Nsemi na kati na appel ya soulèvement oyo toza ko lancer, oyo boza ko lancer pona ete to se débarrasser na Hippolyte Kanambe. Kombo na ye Joseph Kabila te, son nom c'est Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Pourquoi avoir peur? Il faut ko citer na kombo na ye po ayeba ke non ba yebi ngai ke nazali mopaya, alors esengeli na kimanga moko avant que ba kolomboka baya ko kanga ngai. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimazi. Ne nous laissons pas distraire par la prétendue date des élections publiées par M. Nanga, car il n'y a pas des élections aussi longtemps qu'ils ne seront pas certains de truquer ces élections pour faire Hippolyte Kanambe président à vie
dans un pays qui n'est pas le sien, car au Rwanda, on n'acceptera pas qu'un Congolais devienne président. Alors, Baimboka, Banamboka, Bakolomboka, Bakolo Congo, bo se laisser distraire te. Na lokuta oyo nanga ye na yango, ya koyebisa bino, ya kopesa bino, calendrier ya maponami. Ezali makambo na lokuta. Aussi longtemps que nanga yebi te ke ndenge nini bakoki kotrike ba élection po batika Hippolyte Kanambe akoma président à vie na mboko ezali ayete. Mais c'est grave. Nanga l'histoire eko condamné yo mabe. Ah! Histoire eko condamné yo mabe. Ata bazaka lokoso ya mbongo oya yo eleki. Nanga. Okokende wapi lobby. Pamba te, mboka wane ko partenir na yo te parce que o soutenir mopaya, mwana mopaya tuti Rwandais na kati ya mboka oyo mabele ya bakoko na yo. Alors donc, calendrier oyo nanga publié ezali tout simplement calendrier ya lokuta pamba te nanga aza kosala ndenge nini bakoki kotrike maponami wana po ete batika Hippolyte Kanambe président à vie na kati na mboka oyo ezali ya yete ba mama batata bandeko. Alors na yango, est-ce que na mboka ya Rwanda epa wapi Hippolyte Kanambe auta bakoki kondima yo Congolais koma président de la République kuna? Bakoki kondima yo Mongala koma président? Yo Molubo koma président na Rwanda? Yo Mokongo koma président na Rwanda? Yo Mobembe koma président na Rwanda? Yo Molandu, yo mote koma président? Bango bakoki kondima. Mais pona nini bino bo sa genoué, bo ndimi na bino mopaya akoma président de la République na mboka na bino. Ezali soni mokili mobimeza ko seka biso. Ezali ko seka biso bama batata bandeko. Esengeli, en tout cas, na ndenge oyo to silika. To koma na kanda po balobi bakoko na biso babike pona ko bunda malamu, pona ko bunda kitoko, esengeli oza na kanda. Omoni ndenge fumu mwanda sema za ko bunda sikoyo. Po nini asilika akomi na kanda. Yango wana en tout cas, azali ko galvaniser la foule pona ete to koka ko bunda malamu, to bwaka mopaya oyo libanda bama batata bandeko. Il est le seul politicien na kati na sur le terrain azo benga na kombo na ye et les autres on a peur et je comprends vraiment peur na bino et ka seza justifié te bama batata bandeko bana lisanga atimati. Regardez tous les pays africains. Ils organisent tous leurs élections. Mais en RDC, on passe d'un prétexte à un autre pour ne pas organiser les élections. Qu'attendons-nous pour amener le peuple congolais à la révolte, conformément à l'article 64 de la Constitution? N'oublions pas qu'Hippolyte Kanambe est un faussaire tutsi-rwandais qui n'a pas sa place au Congo, car au Rwanda, les Rwandais n'accepteraient jamais qu'un Congolais puisse devenir leur président. Tout pays du monde qui travaille directement ou indirectement pour prolonger les délais d'Hippolyte Kanambe au pouvoir est de mauvaise foi et veut le malheur du peuple congolais. Alors voilà, maman, batata bandeko, bota la bamboka nyonso tout ya Afrika. Bota la bino moko. Baza ko organiser ba maponami na bango. Bazo sala ba maponami na bango. Mais kasi na kati na mboka ya RDC, en tout cas, baza ko organiser te. Baza ko pesa kaka ba prétexte. Hein? Baza ko pesa kaka ba prétexte. Alors siko ba mama batata bandeko. Pona nini tokoki kozela? Pona nini tozela lisusu mikolo ebele? Au lieu que to mema peuple na biso na révolte na kosilika. Et pourtant, article 64 ezali wana ou eza kotinda biso na révolte to faire révolter peuple na biso pona ete akoka ko bengana mopaya oyo to bengana mopaya oyo. Article 64 yango nde ezo kotinda biso to se révolter.
eza makambo ya ville morte te, s'il vous plaît, Lusha. Longwa na immobilisme wana. Longwa na distraction wana. Ezali pure distraction. Ya koyebisa biso journée ville morte. Et ko résoudre rien. Vanda lisanga moko na Mfumu Mwanda Nsemi po na ba parti politique nyonso bai parti tolongoli parti politique moko te. Mais Sonore Ngwanda contacté en tout cas la base ya Bundu dia Mayala Mfumu Mwanda Nsemi po to biso banso to fixe mokolo bobele moko po na ete to bengana mopaya kende. Humiliation wana ifwe ekoka kokoma na suka. Devant souffrance ya peuple na biso. Eloko nini toza kozela lisusu poto tindika peuple na biso na revolte te. Hein? Bama batata bandeko bana lesa nga timadi. Kobosana te ete Kanambe aza moto na lokuta. Kanambe aza mopaya. Kanambe azali Rwandais. Place ina eza na Congo te. Hein? Place ya Kanambe Hippolyte Kanambe alias José Kabila. Place ina eza na Congo te. Place ina eza na Rwanda. Pamba te kuna na Rwanda bakondima te mokolo moko ete Congolais akoma mokonzi na mboka na bango. Alors mboka nyonso tu ezali kosala na Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Pona ete ba maintenir ye na bokonzi na kati na Congo. Po ete ba prolonger souffrance pasi ya bana ya Congo. En tout cas, ezali vraiment de mauvaise foi. Bazali bato mabe, bazali bato oyo balingi ba Congolais te. Alors na yango bama batata bandeko lokola bango balingi malere pasi na biso esengeli biso moko to travailler. Biso moko to sala. Na yokaki appel oyo Kabund a lancé. C'est bien bon. Mais isolé te. Kosala te ke IDPS asala ye moko te. Tala Mfumu Mwanda Nsemi ndenga pesi unité. Abengisi unité. Ya ba parti politique nyonso. Alors bino pe bo sala autant. Kosala te ko IDPS asala ka IDPS asala ye moko. O Lusha asala ye moko. O Songolo paka. E ko apporter na résultat moko te. Bengisa le grand mouvement politico-religieux Bundu dia Congo, Bundu dia Mayala, Bengisa Rassemblement, Bengisa MLC, Bengisa ba parti nyonso bo fanda to solola to fixe date ya ko benga na humiliation oyo en tout cas ba ya ko tia biso na kati ya mboka en tout cas ba politicien ya ba paya ya mindele ba vanda kana ba salon na bango ba seka kabiso abi vraiment ba bantu bazali penza ba koni o to ko utiliser bango vraiment des siècles. Avons-nous réellement un fief électoral? Et pourtant, dans tous les fiefs électoraux de la République démocratique du Congo, le peuple congolais est très mécontent. Alors, au nom de quel peuple parlons-nous? Sommes-nous des bergers qui ne protègent plus nos brebis? J'espère que le sentiment patriotique va toucher notre cœur et nous conduire à la solution du salut pour le peuple congolais, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Alors le grand maître Mwanda Nsemi Atouni, alobi, est-ce que penza tozalaka na ba fief électoral na biso? Hein? Biso bayi politique, tozalaka na ba fief électoral na biso? Hein? Et pourtant, na ba fief nyonso électoraux, ya bayi politique, botala malamu na kati ya mboka. Peuple na biso nyonso azali mécontent na situation eza koleka na mboka. Bokenda na ba coin nyonso tu ya République démocratique du Congo. Peuple azali mécontent, peuple azali ko souffrir. Botala na Kinshasa ndenge bandeko baza ko souffrir. Tala ndenge baza ko nyokola bandeko na biso na Kinshasa. Ko boka bango libanda bazo pola na mbula. Ko détruire ba lopango na bango. Bandeko bazo souffrir. Kende na ba intérieur, kende na Lubumbashi, na Katanga.
bakamati Kingu, batie lokola un prisonnier à ciel ouvert, abimate. Hein? Kenda na Kivu, bazo boma bato. Kenda na Boyoma. Donc, pillage ya ba ressources naturelles ya Boyoma, ya kosakanate. Kenda na Équateur, Lisala, Bumba, Gemena, Badolite, Mbandaka, Bikoro, Buende, bandeko. Mboka ezali ya kobeba. Kenda na Congo Central. Hein? Koleka na Matadi Boma. Koleka na Lef. Hein? Bama batata bandeko. Bandeko bazali komona passe. Alors, bongo tokozela nini? Pona ete to bengana mopaya. Tokozela combien de temps pour to s'unir ensemble pour to bengana mopaya oyo. Aye ko bebisa mabele ya nabiso. Aye ko piller, ko brader mabele nabiso. Est-ce que tozali vraiment donc hein? Batolo lenge kani. Tozali batolo lenge kani. Est-ce que vraiment tozali bato oyo babenga en tout cas ba berger, ba bateli, ya ba pate sans hein? Vraiment sans ko protéger ba pate na biso, sans ko protéger ba pate na biso, yo zali mo bateli pate. Mais ozo kokana ko batela ba pate na yote. Est-ce que vous allez vraiment un bon berger? Vous avez vraiment mo bateli ya pate ya malamu? Non. Mais na kanisi na maloba oyo nga na tindeli bino. Na kanisi na maloba oyo eko touche mitema na bino. Eko touche milimo na bino. Alors na tango wana elimo ya patriotisme, elimo ya nationalisme eko bota manakati na bino bama batata bandeko. Alors donc eko mema biso solo pendant na solution ya kobikisa bandeko na biso bazali komona pasi. Voilà message à les grands maîtres oyo atindeli bino bama batata bandeko bana lisanga antimanti oyo asengi na biso banso bama batata bandeko tokoka solo penda kosala yango. Voilà le grand maître Mwanda Nsemi, le chef saint de la race bantou de l'Afrique centrale, le chef suprême de Bondo Dia Congo, le roi et prêtre de Bantou, le député national de la RD Congo, Kinshasa le 12 novembre 2017. Voilà, bama batata bandeko. Owane zalaki message à le grand maître Fumo Mwanda Nsemi atindi pona bayi politique nyonso. Bandeko. Ngonge zali kokende. Ngonge zali kokende. Tokomi na mois de novembre. Ngonga ya kosangana ekokitango mboke mwana ekomaka na pasi. Ba kolomboka basalaka ni basanganaka pona ete ba combattre l'ennemi. Malheur na bandeko na biso oyo baza ko soutenir mopaya wana. Malheur na ba homme religieux na biso oyo baza ko soutenir mopaya wana. Oyo baza ko lobaka za mokonzi ya mboka lobi toko beta bino mabanga. Lorsque nous allons chasser cet étranger, nous allons vous chasser aussi. Bangomba na bino toko tumba yango. Vous qui continuez à soutenir l'imposteur, les clandestins Hippolyte Karambe, bangomba na bino toko tumba yango na moto. Toko bwake yango ba cocktail Molotov. Le moment yango yo ya ko rejoindre en tout cas le sursaut patriotique, le sentiment patriotique, le sentiment nationaliste. Ya baimbo ko bazali ko bunde ya mabena bango poto longola bapayo bayi ko bebisa mabena na biso. Pambate lobby ekozala trop tard. Bino bato bozo ko rejoindre le soulèvement populaire. Bino bato boza na mangomba. O boza ko maintenir bande ko na biso n'esclavagisme. O boza ko yebisa bandimi na bino te ba rejoindre le combat, le soulèvement populaire. Lobby toko benga na bino, lobby toko tumba mangomba na bino, lobby boko zana biso te, boko landa esika ba papaya oyo ba yaki ko bebisa mboka na biso epai bango bako kende. Il est temps que jamais ya ko rejoindre mouvement ya soulèvement populaire parce que zali le option unique
ya biso pona kosisa humiliation oyo de façon que histoire et condamné biso te. Voilà les messages ya les grands maîtres bamama batata bandeko bana lisanga atimandi. Voilà oyo tokoki komela bino na pokwa na lelo yango wana. Tika ete kimia ya bakulu ekwa kozala na bino. Tika ete tokutana bino sous na mbala ya nsima si 3x2 radio-kachopa.com. Voilà, merci na bino banso. Que le Seigneur à Congo vous bénisse. Bénisse Fumo Mandansemi et bénisse la République démocratique du Congo. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Matondo mingi.